Salut, bonjour, bon après-midi, bon dia, good morning. Mbote Nabino, mes très chers internautes de Eco RDC, je vous salue juste pour vous inviter de s'abonner massivement sur notre chaîne YouTube Eco RDC. Très chers internautes, neto mesana ko sepeli sabino, neto mesana ko répondre na ba posa nabino et aujourd'hui je suis venu voir maman Moyindo. Nabino bat senga bat nabino bomona bango kala kenda wapi asani, donc je suis venu voir aujourd'hui pour vous maman Moyindo. Donc ngana bino lelo tuzo découvrir via maman Moyindo na kati ya Angola. Ah naza na Kapolo, quartier ba benga ngo Kapolo. Donc za quartier moko tellement bien za ramakele l'été quand bandeke batu bazolo na Kapolo là où maman na biso Moyindo avandaka. Donc ngana bino ensemble to découvrir ndako ya maman Moyindo, me big salutation na mo ba bi 00 Océan Atlantique ba les anga suke meso ko faire je te sali David Lutete je te sali Cédric Agostino na pesi bambote bele na trésor lolo lomana na bino batu nyonso bolinga nga na bosani te mon boss Jean Thibaut Chibobois JTT de Chris Nimi. De Chris Nim va pas na Gabriela. Donc ngana bino mes très chers internautes to découvrir via maman biso Moyindo ba bisinga avanda awa. Avanda awa to ebite réaction maman Moyindo ozala nini bino bo moda réaction mirae sans verre ngai bon to ebite maman Moyindo yamba biso ndenge yamba biso bientôt parce que eza télé réalité si to maman Moyindo ebite que biso to lukaye. Donc to yeka ba to violer na kwa ba. Policença. Policença! Sou eu! Boa tarde. Boa tarde. Sandra. Oh, Sabena Sandra. Mais là, la caméra bonne. Bon, tu as télé-réalité, tu as maman Moyindo, ici sur Avanda Awa. Ya, maman Moyindo Avanda, mais malheureusement, la saga bimé banda tongo pena. Ah oui, mais mais normalement, façon après-midi, parce que mettons de Chris Nimi, toko kota manu, toko tarato zile, sera oumel net ok na biso. Est-ce que vous soleil na maman Moyindo? Donc ils a surprise. Ils a surprise. Maman Moyindo a évité. Parce que obi maman Moyindo elle a très compliqué, et elle a très compliqué. Il fallait vous soleil na yé déjà sur aïbagi bien avant c'est bon. Koyara busque boyosana émission yalinga bongote. Donc ça te so bosolo la ki bendeni. To soli na été. O bien nazalaka. J'espère na ebité so bien neni alaka ye atomboka pamba pona rozwa enanu ezalaka pasi. En plus alinga rosaba émission, eza émission ni Eco RDC. Eco RDC. Il y a net, il y a TV, il y a net. Il y a net. Parce que y a boya ba émission net. Mais ba émission net y a pena invité ngo makasi aboya rosala ngo surtout presque ba question msusu batu nara alors ya la bien té yango na yepene lo boya rosala émission na yango na kasi yo pesa biso kanzela biso lo kota to zela ye to mona réaction ko pesa nzela eza ngo gravité ya za star aza star na ko kotsa bino eza ngo bien mais soki aye abandi ko sidika eza bien té to yebine ntoki na mais eza lo ba o wana ba ya katé quand même té bo sepela nango do bo sepela nango to sala ngo par rapport à ce que batu ba oluka ya merci avantage o kota na mama de Chris Nimi yo moko yoka mais très cher internaute de Eco RDC bino mo bozo yoka déjà ne bandedi donc to dana ba koko so na éviter réaction to mira SLM so zaki bien na éviter maman Moyindo donc ngana bino to découvrir ah penez est-ce que maman Moyindo avandaka maman Moyindo avandaka awa ba ebisi biso bino bo moni déjà ba kokoso o to zuna kati internet bo moni déjà to ko vanda to zu na porte ku to na besoin internet na porte kana ekoteli et si to zui Manu to zela hotel makaka. Non, avantage, n'a pas de place pour vendre bozela et quoi. OK, pas de problème. C'est bon. Mais très cher internaute de Eco RDC, to zela maman Moyindo to ebité erni na roko maman. To zela e car c'est pas comité bozo on va partir au karate. Sera commis to sali musala, c'est pas comité quand moi partir déjà bo moni ndaka maman Moyindo, bo moni est-ce que maman Moyindo avandaka? Bo moni est-ce que maman Moyindo avandaka? Donc yes masia misalo biso to zui ya pasi mira esa gange ninga ba visiteur ba les gars
On a yété, on a des crises. Ba finga nga Yesu Masia. Donc on s'en juste pour vous, hein, pour qu'on a CP Sabino. Tous. Et bandit. Et bandit. Comprenez? La qui peut nous coûter sauter. Jésus. Sandra. Ah, Sandra. Bata de bonne santé. On te dit maman attends on a quitté. On te macarna. Bah c'est une bonne émission. Émission ils a télé-réalité. Pour la nuit. Bon, ils a chaîne Eco RDC. Bato balinga mama moyindo, to sala ke mission moko na mama étoile. Moyindo, to sala émission na bidi bidi. Tant bossa ke mission na étoile. Ale mitema na bino nyonso na batapota ngo ebete le bika to ke pa moyindo. Na ngali so ba je wana te. Na myo ko matona ngaso ba je wana te. Eta ki batba kanisa ke batu bazo souffrir. To lukata numéro na bango to tina bango tabo to to na bakongo baza ko tina ba to koma ngola na soute alors que la mission emiso ba netite po batu baba ya maka batu te ozolanda bazo ibate ke bandi ba na angola ba ka te ko lesa na mbongo angola ya na mbongo to ko lesa kwela kasi yango na te na tsaka bandi ko na bango kasi yango na bilo boye boye ko sala nge mission bo benga bo numéro na bozo pa toi yimba pesi no numéro mais yango wana muntu yiye kande mo bikela tonga poto ba yambaka bino sute ba benga bino te ba sengi to ya yango muntu ye ba mona pe ba réalité yango ba mona pe ndeni bozo vivre ndeni bozo vivre so ba mo est-ce que ba saini mais wana ce que bino na ba très cher internet de QRDC boyo kande ma méthode à oluba donc mama yindo plutôt je m'excuse bo benga bango susute bo kipara bango te depuis ba komana ba ndenga bangola donc bino mo boyo kamina ba bosenga kina ya oluka et je suis là. Bozo ka ba réaction moi ndazo loba bango batu basenga c'est ko basenga ki pe batindeli bango na ba question na bango so batinda ba internet so pe na ba téléphone so pe na ba YouTube sikoyo ndenge basenga ki sikoyo basengi po tanto temps mususu balongola nga bazongisa na Congo to ndenge nini po nazo comprendre te ya naza na nzala makasi fona sala eloko moko vite fait pona ko akolia bona exactement biso to zo télé réalité so moni ko na nzala oko banda na makamne olia biso tozana na pona to kuzela la linga ngo souter po bakipara biso isusu te bazao kipe biso baranta na ngola to lokotaka mbongo boye na manase batiaka biso ta tsuka dukate baye bakate ke barana batu moko boye olimbisa ngo yoki na yambaka batu malamu mo inde makasi na ngola ya merci beaucoup kasi soki oya to va na ndako oya to va na ndako na sala eloko mbamba de Christ nimi bo mona te bino ba botinda biso bon on a tous souffrir non so anaka to sala ngo juste pour to sepelisa bino donc bon on a batu na bino ba star na bino ba comédienne na bino o ba sali vraiment temps ebele boza ba nouvelle moto to kota ko licensa ya kota bena mama de Christ nimi pourquoi kota ça vient là d'autres pas beaucoup kanga le côté nani ba mo bazawa moi to vendre atu apesi so no kitite oh Sandra sala les maman de ay mo ya mbipino vanda sala les pena ala pena les sala vontade kasi nyoso ko fero vanda yo ka yesu nyoso ka pona bino pona sepelisa bino toza bongo esika pa moyindo avandaka tosola na ye adwa yoka nzala nzala makasi bantu
On m'a dit tout. Dans ton côté, de couper les gars, presque quelques minutes. Ok. Vous savez, on a secrétaire. Pourquoi d'abord pas sur le côté? Bon, mais la secret. Ouais. Ça veut dire qu'il faut simplement secret. Ah, on a somme vraiment. Gazoz Ali. Fanta. Fanta. Quand on a ça, on a tiré la torre, on a ça, les bandes. Quand on a ça, on a un bon monde à la tête. Et mon dame. Voilà Mama Moyindo. Tout ça bon pesa vandaka. Donc on a mis au découvrir le Mama Moyindo, le quoi nous bossengé Mama Moyindo. Na ya na yo mona Mama Moyindo avant da awa. Abia zoka ko nzala. Donc tout ça censé ozelaye. Soka olukelo ko ne olia soka sala ni par après. Na kuyamba ye pona bino to sola ne mwa muke tema boya ça ba nouvelle na ye bo mona epe kala ba misu ebe iska vanda raté mais na ndenge to sala ka peut-être c'est bino na sala bi recherche na veuillez m'excuser na découvrir que Mama Moyindo aza na kati Angola na lukinda kuna ye nde to ko mona ye donc bo supporter hein. C'est pas moda. Moda, quand ma vie venait mon voisin, on a 4 ans, on a 7 ans, on a 9 ans, moda. Eh, bino kenge, hein. Salon, on a yoka. Ta osso, so biscuit, so bla peli. Donc tout ça c'est hein. So bla ba seno yo, hein. Ah, Mama Moyindo ça blonné à rouler à bien ça nzala. On va prendre ma casse. Banda tongo. Ça l'occupe là. Ça me donne pas qu'on a calmé ta maman qui. Mon d'ailleurs. Ya. D'accord, bien que. D'accord. Ah bien dit. Bon, ce côté. Quand était bon. Moi c'est né. Moi c'est un petit peu. Ah, tu peux voir. Bon, toi le cachet bien été. T'es Jésus. Ah bien déjà. Ah bien dit. Nous te sauvons. Voilà, c'est Ouais, ben grâce. Chaque jour il est bien. Voilà, c'est bien. Moi été. OK, tu as soupe. Ok. Bisio, moi écoute au tambolé ya té. Moyindo. Eh, on nada. Mon camarade, ta moyindo. Eh. Comprenez mais c'est surtout supporter hein. Baba est supporter. Na moyo makasi oyo. Kama moyindo. Eh. Donc on a bien ensemble to découvrir via Mama Moyindo, to découvrir ndaku na ye to sola na to yeba ni Mama Moyindo yako luka na ngula. Ni Mama Moyindo azo kanisa donc on a bien ensemble to zi aliana. Asa no makamnya kuja. Pas kwanza. Allez, on va ça alors après cette. Mon ami, pour moi, ça a passé. Eh, comment il est là. Sabela. Oui. Mais pardon, il faut y aller là. Ngai. Ngai kala ndiba moda ebisingo bimeba ngatongo moda pa ndo mali. Yana vandi ngaka. Kala. Na yiga pona suite ma musala. Le but vous allez la répéter. Le but on allait en rep les gars yango bien. Parce que les Barcelone Madrid. Mon compte à Barcelone. Alors nous couper ma face. On a besoin de faire solo na ma solo mo wakati. C'est bon, c'est voilà, on t'a qui, on est la mec là, on a pas la boîte quoi ça dit. Là on t'a qui rendez-vous mon quoi ya
Aimé Sokofere, Océan Atlantique 00. Azape awate, akende qui soit na poto. Tala pe kona boye. Ba esi na biro na yo na zate. Pona koma tina biro na ye na victime. Ba esi na zate akende ki poto. Atali batu ka ta batu bele bazo ya ka ipala ye. Mosungi Moïse asungaka biso Aimé Sokofere 000. Océan Atlantique. Océan Atlantique. Oui bien. Naebi. Tant yo mo bige muta sungaka biso, sadi asungaka. Voilà ba patron hein. Asungaka benza. Ona yo kana Bona ndinga za wana ko. Omoni muto bana kata ba lwando. Aso yokela batu mawa. Eza penza Aimé Sokofere 00 Océan Atlantique. Merci ko boni santé kasi. Par la grâce de Dieu, nous allons vivre l'option en Golanzambé, ça fait vraiment bien. Mais malgré tout, moi, forte fièvre, ils ont ça la main, ça va bien. Nous avons forte fièvre, on peut prendre ma quantité de chimique. Ok. Donc la relation à Canisi Penza, c'est ça va bon. Maman ko se présenter la bato bayebi o mama Moyindo mais mama Moyindo eza na kombo na yo papa bona mama bomba botela ka yeba pesa ka ye ko se présenter na vrai nom na yo penza l'un de mama Moyindo kombo na penza oyo ba botela na ba parents na bandeko ba Hollande c'est belé papa na nga ba mama nga na za lando ba mapasa kombo na nga pela lando la dio mado kombo ba pesanga na tata mosi na biso nde kombo ezaki mado mais à part wana na ladi baboti nanga ba pesanga kombo ya toto kombo nanga normalement toto ya oyebi kaka te motu soki apesi motu kombo awelisaka te kombo ni kaka ezalaka te emonana kaka ezalaka nde sikoyo omoni mado yango wana ebima mais anormal mpenza nde kombo na ngai vraiment nde ladi toto penda maman c'est comme si on a tout question lokola maman Toto et non maman Moyindo lokola maman Toto déjà ça marié to maman ya bana boni naza vraiment marié te naza même maman ya bana mibale maman bana mobali bébé Mado na Beldifa moi Chibango les petits jokes pas les beaux garçons modèle ya on peut ça réchauffe s'il te plaît oh on a pas quoi bon bah que bêta oh moi était nous sommes bien on te passe ma casse comment on a fait la simba moto moi était il y a des côtés qui m'a quand ma casse les choses qui m'a quand ma casse comprenez Mama Moyindo Olamba Mazuramba Mama Moyindo yebisi biso aza marié te aza mama ya bana mibale et lelo Mama Moyindo na kati ya bana baza anangola na yo te bana baza te bana baza na Congo baza Congo mais bana poininga na ekipona ya vanda te OK na yakapima pona ya vanda te et siko bomoni ngai boye eza mandaku ya petit frère na ngai na mwasi na ye na bana oyo moni ndeko na nga nazobenga moda aye mbali na ye aza na Londres toto lukasheta ya Jésus aza na Londres mona Londres tongo Mama Moyindo siko ovanda pas petit frère na ye nazovanda siko pas petit frère na nga moni balonda oyo soki olandi kaka ke okana osala nasalaka boye mpo namoni leta ya kotuta sikoyo fo nasala boye na gratango oh ba rapidité de qui ndeka lokola lubu mais c'est lubu te za Mama Moyindo auti na abimaki na ye aza nzala na ye wana ngasala biloko ne ya kolia vite fait siko Mama Moyindo nini esalaki Mama Moyindo lokoma osala théâtre Mama Moyindo vanda kaka boye olali olamuki te obi banano ka osala théâtre to ndo mo esalaki osala théâtre fongola loka sport comprenez et puis ça Angola abanda comme ça la tellement coincé et chauffe tellement ma casse na ba moi mais dozanga ba air conditionnel ba split ndeno bien ngo split air conditionnel na banda ko ezanga te mais seconde ba olamba boye baza sensé faut ka ba kata yango po na ba moto na yango bona ba milinga
faut pas. Comprenez, yango bomoni azotoka. Question autour de moi, on a tout ça. On a demandé d'appeler. Il y a des collègues mobile, na moi c'est na. Et l'autre c'est que na bana ça la théâtre. Ya eza kaka ba vie. Eza kaka ba vie, eza passe. Au moins ba biso tozalaka na bayaya na nga batoko na nga bazalaka mpe na bambongo na bango. Ok. Comprenez, hein? Comprenez, tolanda ye kaka. Azalaki na ba chambre na nga. Chambre mama moindo vendre yango wana expliquer bino aza endaka petit frère na ye de Chris Nimi. Ok, le otindaka osala théâtre toza eloko mpena esalaka ke nasala théâtre bavila biso ekoma soso expliquer bato moto mosusu omonake bango balela kaka te mais eza réalité ifo nabeta lisolo ya vi na ngai mpona un jour na histoire ya vi na ngai donc famille mama nanga vraiment bazalaka na mbongo na bango toboka mpe bien papa na ngai mpe azalaka mpe na mwa bozwi na ye ekosala ke papa moda baobeta porte ekosala ke papa na ngai aye kokende na ye mission de service na Lubumbashi Likasi Zambi aye kokende ntango akendeki na mission wana bon tala kaka ndenge ezalaka ti azokende azozonga oke ozonga comme na un certain moment papa na ngai vraiment akendeki akei na ye vraiment azoya lisusu te ezalaka beaucoup du temps mama na ngai mpe azalaka mwasi moko boye ya molato quoi azalaka mwasi moko vraiment azalaka mwasi moko ya bien naza kasi oyebi nde boyelinga mpenza mama na oyo azalaka mwasi moko ya bien yango nomoni na vie fo komesana na nyonso nasepela mingi mpo papa na biso omoni amesanisaka biso tozalaka na bagrand sœur mosusu mama kutu na ngai ye abalaka général Babia donc tobokama bien quoi tolobaki tobokama bien mais okoma na un certain moment bato wana nyonso bakufa ekufaki yaya azosani otie na ngai lipa wana bato nyonso wana bakufa ekufaki yango wana omoni sikoyo noko na ngai ya suka ya mama na ngai ezalaka na mbongo azalaka na mbongo makasi bon azalaka kolingaka atindaka va mama tia na poto naki poto metaka basi ya mabala ndenge bazalaka kuna lesa obongisa mobali esprit eye kopesa mata moko mpenza moda pape mouchoir eza te na mbeli mata moko ndonoko nanga bamakufaki asengaka binanga ava kufa na banda kolinga nakota musique nakota musique na banda kolinga depuis trop na dernière tala bango noko na ngai ebisinga alobi na ngai alobi okoki kokota musique te soki okota musique wana loba kombo na yo na livre ya lopango ya mokanda lopango na longola moda pado pia nga nini pape mouchoir na olongola oyo akomba na nini pono na nga azalaka donc donateur lokola neti na kof salon ayebisinga na kosepela vomi omoni malamu merci osala na yo théâtre wana kosepela nde nayebi mpe kobanda mpe tala ta souffrance ya mama na ngai souffre trop mama na ngai atambola ata makulungulu yango nomoni le monde est méchant nabokama bien yati ke fo oza na mbongo olobi kaka ke eza kaka ngai mikolo nyonso mboyo ekosila yo te eza na ta moko boye okomona mpe boye okomi par terre yango wana vi fo komesana bavi nyonso mama na ngai souffrir makasi mingi mpona biso tala moko kaka ngai akomi koteka bitekateka amona oyo ateki amona oyo ateki amona oyo ateki naza kotanga baye kozwa ngai na maison moko boye na bana koteka nsima mai na oke classe na bandi koteka mpoka mama nanga aza bien mama nanga nyoko ya mingi kanisa kaka so boza na moto aza na mbongo sikoyo
ndeko na ye moko akoka kosalisa ye te surtout baso bazaka basa mabe ozwi moto bato okangi ye kaka koma ya yo na famille na ye azotinda na poto na famille na ye misala na famille na ye bazozwa me na famille ya ye mo mobali mpo basala eza pasi ti ndenge wana kaka naye komona mwa ye te naye kosollicite grand frère mo boye Zabros ye pas azalaki kaka comédien ayebisinga mpe na ngai biso kosala namoni oyo banda kosala nao epai ya likwanga nzala mpe na biproblème eza te lokwa ningala nao nanga mosala yango na banda kosala nakotiaka motu eselo te ata baklasse ekoperdre nango mais provi na banda kosala mpona kobokola libota na ngai nakotaka yango te mpona sentiment mais nakotaka yango mpo ezala papa na mama na ngai mpo ekoka kolesa mama na ye kobokola libota na ngai yango wana omoni soki bato bayebi nga basusu bakomona etamboli na ngai eza différent nalingaka kotambola tout droit nalingaka te ke omoni na perdre vie na ngai puisque omoni nalingaka mosala na profit moko boye te mais nalingaka mpo elesanga ebokola libota na ngai. Ok. Lelo mama moyindo ntango okomi kosala te oye na théâtre ezalaka sentiment na yo te mais ata ntango bandaka kotala théâtre kala na tv ava yo moyo osala théâtre eza na motu moko bandaki kosepelisa na théâtre ntango ekomi na donc seke mama bomengo bino nyonso boza bafana na ye wana kotika mama wana na bandaka olenge lokwa na kufa moyindo pa lobi kuna maambo nani etala bi maambo mengo ya mirai kuna maambo mengo bino pe maambo mengo sele maambo mengo doza ko linga ni penza maambo mengo na soki na vandi na zotala ebo po za ki ba critère to ba critère menga na za to na mango siko théâtre banda ngo na nini na 1992 na 92 wow 1992 na bandaka théâtre na zoka chance ya kokuta na baje nanga saka mwa mke na wana nzoto te théâtre na bandaka na 1992 na groupe ya yo o mena ko na 1992 na bandaka théâtre na ngai na donc pas likwanga nzala pas likwanga nzala ya na tosaka mibali ndoki basi kinini tosaka mibali ndoki basi kinini e kartonaka pe makasi siko tango na ekosala ngo wana boyeli kwanga nzala mwa mundondo wana adi sikoyo Vincent Swiniki asalaka groupe na ye naki okoti pa Vincent Swiniki na moi mwa ete adi nalobi naki ekoti yangi pa Janon boyebi ye te oza bebe Siatula Siatula pas Siatula nakeye pas Siatula les jours où on a quelque quoi j'ai dit on les a na banini on est pas Siatula na suka poto kota 2000 nde sikoyo ayekoloba poto wana zila so na zongi mais tant na banani kozonga sikoyo nde nakutana na ba réalisateur ya RTNC po yebaka omoni RTNC soki oleka na ba réalisateur wana seke si signora si signora po baza matate tolobaka nga cameraman ngai boye na boye te yakuna komeka te bato bande ko lobo moika ndenge tuzo baka moninga na lobby batiki yo bongo kuna kamera komeka ndenge na position nga na lobby zalaka na bande afika bongo sikoyo tozaki na bango vraiment ba beaucoup na bona nzila tango zo kuna ba ko vive santé na vive santé non moi mettre non moi la réseau benga là on a ba pisanga ko makake ya kake banda rejoindre na kombo kaki à l'époque ntapia wa ngo konza ok kake mba moko ok uzan tabna mata na mati to na mati boye bango ba se mettre pas ba bim oyo mama na actrice oyo donc ne ngale on peut la manam ça kutu déjà kutu na umera na te pali kwa nganza na sala tuba deza kaka ai ni oza ba obenga ko nele boye mamona mona pa munduri kaki bokanga oso motika soit pas monsieur Sili allez tout traîne na bureau bandi ko yebisanga babina mode pardon ya tala na mo so na mo kena na Sandra o maman ko avec na ngabi ndimo za ko jouer quand on témoin mais la tonalité tandis que je peux la tonalité si ça betinga maboko bato na lobi ya recette
on a répétition mais sinon na bon on a film oya malonso anino ba sinon maman ko ba kinga tableau ba sinon on faut moi ça mettre pas ya mi balé ne ça bon ça qui na c'est deux films mais trois films pas mettre pas allez ko malindondo to kabana to ça lisse boy lisse boy n'a pas mondoré tant que bandika ba répétition wana to ça là kaka 2 semaines allez Bantene aba comme Koya, Aragé comme Koya, de ça dit Minololo. 25 épisodes. Derrière. Bah, on dit ça, ça tati lelo. Na mona encore à na choix raté. Na encore à film on a télé. Le pose ça sont mon tous. Ya. Alors que ça a bien ma casse. De vraiment na bana musala. Sikoyo na ba bando bandi na bali kwanganzala to ye ti to suki na liste. Parce que on va vieux produit, ba vieux ma boke ngalié mam. Ba nan, on va ko travailler na Mangobo. Nan papa nan. Et puis Montali. Maman Bomengo. Voilà maman. Et ana conseil ana conseil. Oui, maman a paix. Elle qui va valer avec un poto. Maman malamu, maman boboto, maman malamu. Donc, au moins, boto attention à brutalité, moi ma blonde sur ma critère à mère. Alors que mon il a aucun épée poto. Sikoyo na ba tona nosto bandaki kuna oye awa siko théâtre nini oye bimisa yo. Na ndenga Congo ba depuis époque wana ti ezanteto ngo bimisa pesa ka o succès tombola kayo. Théâtre bimisa o le pour ça moline o ça moline na sur le plan international to lobika na ndenga Congo na ndenga Kinshasa o rete na batilelo non ah ba plus ça c'est belé pas mon doré hein pas mon doré non mon bimisa donc na ba patience donc le pour comment o non na théâtre il y a 25 épisodes il y a ba autant ça ba qui m'embang 25 épisodes. Il y a autre chose musique qui est en train de robiner là. Musique était. Tout ça. Ah non, la musique est bon. T'es pas na musique pour na. On met ça ni, on met ça bon. Bien bien. Ok, baba oui gani. On a un problème. On va là-bas pour comment camarade là. Théâtre ngom inyololo. Inyololo rondem de bimisa. Yom de bimisa. Sko comme moyindo ane uta. Kake de kake titre comme lo. Bah pour tout comprendre notre musique. Est informé. Elle attaque au monta fo. Monta fo, mais donc azo ka pena nzala makasi. Ya. Bon. Bon encore. Te na ebisa ki kolongwa na kaki etso koma na moyindo mtapesa kwa koma moyindo na. Maître Pai. Maître Pai mtapesa ki koma moyindo. On a papa. Maître Pai. Bambota trop pas aux amis. Si vous êtes sur le plan international, le lopo moindo yebana sur le plan international, ça dit batalonde ba comment na ba poto, na Bangola partout dans le monde, na mode binzonding. Théâtre ni le bosso et bien ça moindo. Voilà. Non pas toujours. Pas de ce soir. Non pas toujours. Pas major Bissadide. Non pas toujours. Faut ça peut pas JC songo. Yim tak boto. OK, pas JC. Mais quand même, on a un théâtre, moi, je suis là, je pas ta mokili. Je suis un petit lot, c'est la histoire, nango. Le pan, on a une moto Sahara, tu te rends au boss à rendre à la Bilali, tu te rends à la Bilali, tu te rends à la Bilali. Donc, dans ce moment, on est trop jalouse, on a n'emballe pas ma pamba. Mais ok, le quartier comme qui n'a bondoki. Donc, on a. Et pas sur ma case. Pour jouer na banana. Pour jouer na zaka leki ya ba mama dingana papa koba. Ndiko na biso mobali Ezakia Johnny Sakala. Ya. Ngande mutibatiza ngalo kwa mwana bango suko. Moni ndito zaka mwe banoko Yo boti bana yo. Oya mobali pa boti be bana ye. Loka exemple vous avez mela Sabina boleki na kulutu. Ali sikoyo Sabena zo kabana yo mwinde bakongo bazaka te bana zo mo charge ya ye mo kuta okipete ya bongo sikoyo sikoyo to saka jewana ti mo sina ko bela to ko ipsa ya ndiko no sombo malike bana no bazaka bana yo te ngam na koma lettre na kina ko chala mtu ambeta spaghetti
donc le qu'on a bangaba bête là ngam openda mignolo le pe pata makasi on a donc ba film nga presque minga sali donc musu ba titre na ko baté mais avec boinga brisque ma ba titre zebelé donc na kota pena trop donc ça nga mapona lelo sikoyo mama Moyindo na Katangula. Mama Moyindo atiki Congo ayo vivre na Katangula. Est-ce que nini esali que Mama Moyindo lelo tika Congo pour yo vivre na Katangula? Sandra. Omoni oza pembe. Po vanda lo boko nanga. Omoni lo boko nanga. So na zuna chobo pa na matile koko bimona zo. Omoni ko mama na boya atiko yango. Mais tout sur la tête maman nanga tout sur kasi ba ndeko no baluka yo. Sandra souvent maman ko na tuna ba question mongo Tant que la question bongo, bâtir la répéta monsieur moni un bon avion, bâtir la monsieur bon qui coule à Congo sur la zone de son date. Nous qui m'a connu zate, ngana fala yo le kuta ndako bekuta mbade. Mu kolondako, petit frère nanga aza Chine, agné Chine. Siko, na wa fana na ngola pona ulwana. Ngana ko fanda. Te sana eloko moko boye longoli Mama Moyindo peut-être na Congo ça na ba beats bongo te ke na ye ke na ngola pona ke osala boyi na ke na ngola pona. Yamana rekia. On question na continue au kaba pour la ni batinda bino. Sandra, o monga tuzo pa nga fo bonga maka. O moni na ko beta on a beti yo. Limite pe qualité. Papi pe osimbika na osimbi bon, mais beti yo. Faut y avoir question bien. Kasite maman, question les questions bien. Mama Moyindo za na Congo. Mama Moyindo ye a na ngola. Na ko vie. Oya ko duka. Na ko na teka CD na nga. Mais te me considère que t'es. Parce qu'on ressemble à mingi. Alors que tant on peut s'américainer, qu'on soit en train de les amarrer. N'est pas de balater, n'est pas de la pototer. N'est pas de ça 3 mois. Mais 3 mois, il m'a dit, si beau. Combien des années? Bato na ba tindi ba zo compter ba bambula. C'est pas ba compter lo po ba yebiso. Po ba mo na to go wu melika te ngona. Bato ba bengo ba na compter. Po ba compter ka ba via bato. Ba ka ba Très cher internaute, comprenez, il y a la boy. Babito mesane ga boye kwa zala ka boy. Kasi Mama Moyindo yo bi yaki apona o sala 3 mois. 3 mois ngo Mama Moyindo so mena ngo. Kasi na tenu combien des années déjà aux Angola te maman. Pour yo yo mo boule combien? Na we bende maman. Ponga na bango to pour banga combien des années so que donc na ça ka ba ride et ça ka ba 11 na ba 12 ndo yebi ke pour moi ay makazi. Non, il y a que Mama Moyindo ah umeli asali na si affaire ba 10 ans. Mais ce que vous avez là boy, au moins on a comment le bien na 6 mois. La c'est à 4 ans. Comprenez. Ba c'est ça za matata. Et la bibi no ti yo sana nga boy nga kutu bien. Mais là ça singa bido ce qui bo meke pa Moyindo. Boko so patana ba mbate pa Moyindo. Bisi dozana pona bino me. Non, peut-être en réalité. Tozana pona bino. De ba bato ba tindio. Après t'as des gâteaux mais pas de tindi ngai. Mama Moyindo déjà depuis aux Angola, au ça déjà groupe. Ah, on a un groupe, on a répété à Barcelone. On a un groupe répété à Barcelone. Barcelone les gens na Palanca, même quartier ka auto qui n'a que répétition à Miraessa. En face à Sanatorio, ba kota ba mama étoile na Barcelone. Ah, on recruté. Un groupe. Moi c'est malamu. Na on comme maman, ba papa, ba jeune fille, ba jeune garçon, o ba ça bien, ba ya o ba bi musate. Biso to ba bi musate. Mais on a la volonté de travail. On a l'ingara bateau ba na volonté. Moi pas tout temps to ba na musala biso. Ya. Bazo beta yo pendako, mo ba papa mo bata ta, ngam na bengisa kyo ah, boy na boy. Ozomona nyoso pona nini po oyeba musala. Bazo beto pa maté. Ba ko tinda yo, na sane kene ko travailler, yo ko ngo sa makamususu. Mais en Angola, le kola mwana nyoso ayaka na Angola, yo futi ke ticket. Pour beta ticket. Pardon s'il vous plaît. Pour betailler. A sombi TV na sombi betna. A so pe mbande bo siko yo o banandeni. Alors que ngana linga ba volontaire, na linga bato ba mi pesaka. On dit tamso ba loke musala tamso ko mona boy, oto ma kolo mo ke kasavu boy. O mona ba tino o ndoke wa teka ah. Tawo koma kuna na exemple na limité. Moi ndoke wa tena otaka mutumo ah na 11e. Mais 11e temps on doit que vivre santé. To nyo comme appelle le poto ba Moyindo.
tozaki pe bana boto c'est respect mais musala eza na Congo awa musala eza te awa nous te nada de nada nous te travaillons nous te travaillons ainsi et quand même un journaliste et quand même un théâtre nous te nada de marque et personne ne peut nada Maman et maman il a vomi ngai. Maman ne travaille de pourquoi Maman il a vomi ngai. Voilà portugais by maman moindo. On a été sur maman portugais by portugais by maman moindo. Il y a un moment tu as recruté tout le bateau bana volontaire musala. Attends le rôle soit musala. Et ça bien soit portugais 20 Keno tayo ko mizati. Oh nada. Keno. Anzungu. Keno. Te botika tala blogo na ya zolamba. To bosa ni simu ta olamba blogo na ya ozikisa blogo na ye. Yende maleni. Mikolo. Est-ce que pour maman belle. Maman va faire comment il a Sabela. Bien filé. Ah, Mikolo. Voilà. Lui faisait compter. Lui faisait compter moi du courage. Si le groupe ça d'abord combien d'années depuis le bandi groupe nous est réalisé d'accord. Ça y est. Pas 3 ans. Bah 3 ans. Il y a les coupes. Et combien de pièces réalisées? La salle est raté. Ça va là, rappelez-la là. Ah, ils ont raté. Nani? Amour sans frontière. Nani, on le fait Mikolo. Oh, salut Mikolo. On le fait. Habit de confiance. Et obi makanate presque komoni ya mwana sali nami ya puisque komoni nazaki vraiment na makoki te na to soutenir nga nazaki ma totalement na soutien te to soutenir nga kana na kite ya wana moni esaki ni mwa za bongo ke na nyoko mama mkebo ba difficulté beaucoup tani na ngwa ba difficulté ya makasi ngana mboko na kutana makambo fort bakanganga non, on a belé, on a réalité, on a réalité. Bakanga à côté. Ah, on a côté. Yo, il dit piqué. Na ebi ka dinik. Di piqué. Oui bien. On a côté di piqué. On a côté di piqué donc on a parce que problème est nini esala ki côté na dinik. Problème ça qui na ngai kaka. Wana nzela tanzo ya to déjà ah. Ça qui na ngai moko maman. On te ko za ça qui na ngai ya. Akenda no. Tango akenda no boye. Donc ça qu'on a que c'est non c'est non non on décide toi alors que ake funda yango wana te ye peso ki pe après ça va pe mutu mema kai après ça mutu mema na yebi te so ba beza ke solo ça que eza ya maman na ngaza actrice maman donc ça qui m'a bé makasi et puis ça qui m'a wala pasi et ça qui m'a bé ma caméra meta mon bima na ça que moi et puis ça va reportage là-bas. Mais c'est quoi? Mais il faut qu'on a bango. Toi, bakangi bango boy ay. Babi ça qui a na. Babi qui on ça qui a na chose fameuse. Fameuse là lokola vedette fameuse hein. Asa vedette ya mwasi ya mobile to ba fameuse. Ah, là il faut kende. Tant il faut kende kuna boy. Na koma kuna boy. Comment va portugais? Portugais de robo. Portugais ne tenait. Quand la comme commandant va y singa moindo. Oh. Et c'est qui yo la bien là. Oh baza a te wana arrange. A que petit arrange ko to ni kala sabino. Ya on mo mo na ngauti ka ete. Ata ya mo problème zali mais on discriminer. Donc pas comme si tu n'arranges. Ça veut dire maman na yedi kuna. L'oranger les a côté dans la vendre, quartier dans la vendre, tout ça va t'arranger. Tout qui kuna. Donc comment faire boyo quand la paix. Là bas portugais là on a zo kota na kati. Boatarde. Nzunzu, ça on dit tout bien et bon c'est bon ça t'a tout bien, on t'a tout bien voilà ba commanda. Na comme ti na tuni. Et moi on t'a venu ici pour Comment c'est là? Ni à ça. Comment c'est là?
que ça va couper. Maman, tu as les voix ça bien yo. T'as le Portugal là. Portugal ka ngana bi. Batinga mai ke la bi now. Et quel problème mais t'as venu ici des problèmes de sac. Et autre personne aujourd'hui, t'as pris courant, donc t'as pris courant bakanga ki bawa. Maman va ici. T'as pas bon manga interme. Balobi na balobi baza kuna. Na kele écoute ba journaliste ba vana mabeli. Ba voti ba vana mabeli. Na kele vali. Ta na vali bona ta la boye commandant wai. Abali ko tamisi. Mai. Le bon la lingala, le bon la lingala ma commande ba dolo. Ya, oyebi mo mbalo. Wala bi na yebi ete. Ba tuni mo mbalo. Oyebi mo amosio. Wala yebi ete. Sikotala, ngala yebi ete ya yebi ngaite, ndeni saki koma na maboko. Maboko na ye, okay. Maman sikolo. Sabena. Maman. Tala, bima kuna zula mama. Zoma na tongna mimi. Tantu. On dirait zika mais. Ezika te. Sano kia. Toma ni nzana ya. Mai. Mai ya. Ah, beta mon fit fait na. Sanga. Maman. So que le président mai ya mabe. Non. Ouais, mais on a bien jaune. Ya ngwana bidon. Mai. Maman sikwa. C'est bon ouais. Comment là ouais. Ani ko fam sanga o sakira ye asomeka en Afrique du Sud, asomeka na yonde ni. O ba yiba ke on banki na 1 million 800 na kati, na 880 dollars na kati. Yo zuli sakira kwa na bibota sakira wana ndengeza. O na kati ezali na biza sakira na banzira na kati yebi muto wangu bi sakira pesa banzira na kati. So wana ye mutu ango mutu alobisaki na ye na. Asomeka na Afrique du Sud. So bon sakina so na Afrique baba ba bengela ki oni. Ngabi bon ce qui c'est quand on en Afrique d'ici besoin on peut na diamante besoin on peut na loko moko te limité bon ça quand on le quoi en Afrique d'ici ba ça là qui ka ça quand on yé ba ton sou ba ça là qui ba ça bon ba ça quand on te ka ça quand on zaki yé allez et ça ni ngona ba ngo ni ngai wana kwa na matata mingi ba kena ba tambu sa ngai on a yibi ba biona ni so awa wala ngapika portugais ba kena ça na une semaine. Quand ça, au moins, c'est une famille. Famille payée de l'eau. Dans le bouillon, ça ne veut pas qu'il y ait la bonne. On va mettre un peu mais tout ça, c'est de cela. C'est un peu bouillon rapide. Ouais, on peut y aller. Ça, il y aura que les lambatés. Quand ça appelle le bout benzat. Tu as pas ça, mais seulement pour que maman lui donne azolamba. Lamba appelle maman, ça qualité, là, la montée. Ok. Et maman doit pas me mettre na dîner une semaine. Na une semaine. Na une semaine on a boyé. Bah comme tout qui est pas procuré tout est ensemble. Et comment tu vas procurer? On est qui est prison. On est ma prison. Ça te comme qu'on a boyé. Ah là quand tu as procuré moi. Moi comme ne peut pas déjà pour dire que bah na kana ndenga komote mais tin na ba portugais ba yebi ba. Oh oui ba na mkola keleka. Ni ya président tout temps ngé ko dika. Voilà, on a qui téléphone même plus ça respect. Attends mon qui mais là moi sa qualité. Mundo entre. Combien de temps pourquoi que là-bas de la République a? Combien de temps quel problème? Ouais bien. Et pourquoi ça? Comment expliquer pour la lingala? Bon, pour ça pardon, pour moi, on a vendu un membre qui est portugais, moi est cola. Moi le problème, oui, procureur. Et ça problème à sac. Sac na ngai. Mutu ana kono sac na mutu abio aya bornador. Ngabi da ngala expliquer ba. Ya ngala binada procureur espera. Procureur basique, ngabi procureur. Et moi ça là. Quand tu fais ça, où tu piques pas, Marie la pire. Oh, qui est c'est bon, madame. Qui est Boukanina. La cheka mali beli bouya. Ba Boukana ko se kasanga na kosi ote. Alors rapporteur le abo ministère qui le boyebi te buzuka na so le na mboka na so ke bosali mabe. Dia za mutu munene na mboka na malgré. Des problèmes à casse puisque na mboka na tu ko ndenge za na ba yebi bien que aza a
siko bino bozo bokangi boyebi ye ti ko ande ba mbaza awa biso to yeba bien que bango baza awa apenga $100 ayisa na ke on a des difficultés de nous écouter non mbo tu as difficulté musu moi ba cameraman musu ça fait film boy il mo ko ma di film na ali awo na mbo na nyoso jo ma mbele ba réalité mo ko possible mboka la réalité possible c'est quoi ko vanda ya mo bo ka mwenye bozo talozo ma ko mo maboko pamba mais bon ce qui est simbi na ngote simbi te donc na ka bon OK pour les soumis na ngeza propre na Nzambe ba relation no skona ba ninga no ba comédie botika na Congo ne ba ninga tsa Congo ne ba mo to ça c'est bien relation za no to c'est bien bon na ba ko mo tuté dina ninga les problèmes te ngani ya problème te siko bato bokuti awa ba comédie no boya kokuta awa sacré ba buba ba matembele ba ona so bokuta na bon awa ba relation na bino ba on ça la vie ma bise na hotel toza na obi ba kunso ba ni ndoko tozali toza na ba ranking toza na so ba ranking te na je t'aime kalinga je t'aime voilà puis petit frère aza bien je t'aime kaninda peso bambote je t'aime kaninda bambote akwetu tokutani na ba réalité muso ba nzonzi je t'aime tokutani na ba nyoyo ngala zo ape bosala banzonzi awa tosala rapebo soki ko moninga osala mbongo na yo bobengisi bandeko na yo bosali OK bosala ngona ba producteur pe bazalaka producteur azala producteur azate bosala kana ba moyen na bino moko tosaka ba moyen na biso moko tokela biso kuna tozoma biso OK awa lamba ba producteur bazate ya ben ana danu fadi suma sabea oui maman voilà ko bino voilà nous fadi suma bela nous fadi suma bela wana eza ambiance na ibali ko sika wana eza pena ambiance sikoyo mama Moindo popo bimisa sikoyo oh papa o benga te non totina ngata téléphone ba pona kala mama na téléphone libera mama na téléphone o ka motema malamu o asambela pena onza ba côté là mama na téléphone akanta mama Moindo na téléphone mama na téléphone mais ezali yandi aso côté ça mukuza po longwa bokanisa kasi ko tosola ndeni moto sola bino zate ba commence na ba WhatsApp numéro bozwa na bino siko tosola ndeni bino bokomaka bata WhatsApp botika lisu batu teke o ya to ben ya o benga na téléphone te oyoka ko benga ya te wa ngoze shisha ba ko benga zate yuza WhatsApp te ate mo zate ba ko message o mo ndo pa ni boko siko tsuka mo kamini ka mo message nani taka mo na poto ka ndeni no ekoma na ibite so ba sukula bino ndeni bien mama Moindo siko bino monde ba bo salaka effort te akoluka ba producteur to ba producteur pa na Angola bazate awa mais aussi des pièces no boké oluka OK ko présenter pas producteur mo que pièce nous tena na so ba no nous tena da nous te marka nous tena donc loko pena nous te alors que moni so ki to koloba kaka ke yo moko osali film na yo yo moko pe kaka oko yeba kaka ko produire film na yo moko eza ko la Congo te ozomona to ba difficulté bien grave donc mais difficulté bien grave maman grave eza ze gravide comme ta na ze mais est-ce que ba difficulté bien grave ba difficulté bien grande ato na Maria ato na Mario moi ça pembe ato na Mario nete bambote belé sozamba soboza moi si ato na Mario na kati ya Suisse batika umela ya bodendo mbele pire vie ya bodendo mbele ne makam umela vraiment donc Jackie Kilamba bambote belé Jackie Kilamba vraiment na kati ya États-Unis moi les États-Unis de makambo bino nande yo posa matata kwa présent na bino umela OK Tchaba Chuba
Mama sikoyo ba théâtre ne bosala na ngonde ni sango so sala ba pièce no bongo osala ndeni pe bazo ango bata. En tout cas vraiment ba pièce ma pas osala ba pièce so théâtre na yo yo mo kota mozu moto asungi yo a aider yo. Pour moi na producteur nga ba vérité na ngo bomba te. Na moi na producteur te tant mozu moto na yo eza kwa niti na kolo baké na so la bila de Chris. De Chris Mbala Mwindo. Les grands caméramans, na sola bien aye, na ko sollicité que ba aimer soko faire wana 00 ya Océan Atlantique. Na ko lo bané na posa sa film na atuna moindo combien na ebise boy na boy edenga. Kozo mona ta edenga wana bonga pe la bengi baninga na ngai baninga to to sa to koma ko sunga na bongo. Kozo landa nga moso na sai bongo na kela sombi carton na CD. Na kei asalinga montage na sombi carton CD bake balambelingai na bimi nango na bandi koteka Est-ce boteka ngo koteka na wenzi kati oteka na wenzi mais ozomona que moni pour des surtout to ça de mois temps ezali vraiment bon ya passe makasi za passe tala mboka ngo to yemboka mi bango baza koma ba 20 mesa ba che musique na bango bazoteka mais biso sikotalaka moi ça la bongo ezata moi ça bongo vraiment ezate mission na Miraye ça bien que des provinces côté Kabasi et il la ka opé pour te sali bongo kepe na ba province awa on va moni bana ya awa na kena province te mais tout rond bien nazo kende province pour moni ozo luka ko ça sortir au bima o dozonga donc là ka tour vraiment na kende vraiment province ma Jackie Mamona ba mbote bele moi na Switzerland Jackie na pese ba gros bisous Willy Mamona oza bien Willy Mamona oh là Willy Mamona Jackie Kilaba Willy Mamona Jackie Kilaba na pese bino ba mbote bele ba na Suisse bino nde makambu Antona Mario voilà oyebi ke tozaka na bango tokola na bango esika moko tokola na bango vraimen esika moko na ndenge bakende na bango basuisse wana baba bato nanga mpenza donc basuinga mpe ya trop donc tobunga na bango mpe kala na kamu kutu sandra nde oyebi bango sandra mosindo ngakomona wayi mpuso ozoloba sandra kometa ke problème prophète Mbala Misimi oh, les grands prophètes de la Belgique, Bambota trop papa, Bambote ne yango Naza. Moninga, mosungi tata malamu, azaka ndemo na ba aimer ce qu'on fait. Et boum, aimer ce qu'on fait. Atana lali, car aimer ce qu'on fait 00 Océan Atlantico, et zanga limité, et zanga la pointe, et zanga la soukate, et zanga la banalité, tata malamu, ça qu'on fait. Ya. Parce que maman Moïndo so compter kozonga na Congo. Na côté kozonga Congo apene pesa kapete faut appeler na mambongo tam so so poma biloko na yo okepe kuna pe ko teka omona makamsu mo ko loba bango ebele zate po moni bato musu bakomaka bango bakomaka kolela mais to sel pe besengo pe mingi pe na kati mabota ya bato to tei pe mabota bato pe mingi ozolanda alors que bato balingaka ke badoka bato balela bayoka ba histoire ya bato ozomona raisi sim tani escola sim essa eu já aya muito obrigado de nada oh non batado ya petit frère yaka mwana petit frère na biso tasboa obrigado ça está agora no que na escola né fala português na fala na ela quem ela quem para também a tia a tua tia sim oyo aza mwana ya leke moindo auti classe abi moindo aza tia na esa aza tantine na ye quoi tantine na ye tá bom então e puis mama sim ok wana za sobrinha eza nièce aza nièce moindo ya mama moindo loba mamoza ko bapona alors que moni batuka ko moni bana soko sunga batefo batu balela po batu baseka po moni na ndenge tolobaka boye omoni video ndenge azobela ezali batu musu bazoba kofa batu musu bazoba nzambe ala litolo na se eza pe kwa pe ndenge batu na biso ba question mutu musu komona olingaka bango pe balekisi bango pe bango omoni mais mutu musu au kalisa vandi babi à part théâtre na zo sala fo nzambe na lukate loko moko po na lukana tindela ye
akokata kosala te eloko moko boye epesaka ata du franc eza na bato mosusu ozomona alors que omoni congolais alinga te moninga na mata atiolaka moninga na ye ozomona qu'est-ce qui te manque kozonga Congo so moko balaloba soki moto aza na posa po ayeba ke oyo ezozanga nga mpona zonga Congo numéro na ngai ya téléphone 948 69 28 68 948 69 28 68 alors que deuxième numéro 933 365 350 450 est-ce que code il y a Angola hein? Plus 244 donc plus 244 plus 244 likola ba numéro wana numéro Maman Moyindo discussion moto yaki nango na bato mususu bato ba bisinga balobi ba comédienne na biso ya Congo kobeta ngate pardon Maman Moyindo na otuna yo aso maboko zo ba question nengo na mkomso moni ba kolandiso vraiment que on ba question balandi na Maria Pire te na otuna rapport au répondre bango na bato baninga kolobaloba mwa mingi discussion za iki balobi ba comédienne na biso ya Congo balinga kobala te balinga basala babuzoba baboyi ba mabala ya mibali bazobala mais abasi balinga kobala te qu'est-ce que Maman Moyindo koloba na bandeko na biso oyo bazo traiter bino de la sorte ba muso ba tuna ma question wana ba ibina ngota otu talo kutu ndene opesa otu mo bala boyi pa mo sti ba ibina ba hote de Chris kutu ndenga zana boya bali te maboti azana PTT de Chris Nimi papa na Gabriela ba panzio osomo alors que omoni ba question su ba tuna ka eza passe aya muso evita kangwa na lobi boy oyo azana mobali atinda ye na nzela soit ya mutu moko bopo omoni na bagani toza biso ensemble to sa musala beaucoup ça ba journaliste 15 mais bien nous bote pas mo tamo ko mutaboti bino boyo kuta kana musala mutamta na comportement na ye journaliste mo so asali mabeto na ofinga na bino sala hein ezakate tout ça ba intellectuel tout ça na sagesse on la bangana bi o moins maele so wona na maele on eza ya mukili mais ça na sagesse pour mona musika oyoki sanga alors que nga matuka ni naza boy nde na vandi bonga Moyindo ngayo nde na vandi boy sanga naza na mabele na pe mabete sanga est-ce que si moi si soka ni mobali ya solo soka ya boya nde naza ta ya mosa libala te naza na ngoma na ta ka mosa ndumba te oh te sanga soki mobala ye na voix normal be scro basé belé mutu mususu alika akayeba Moyindo ndenga za wana na mona ka mopenda Moyindo okay ozomona tam suzo mona wana lamba boy muneno mutanga ga découvrir ngona kati ya ndenge nini tanga ko ya boye ko sala bilanga donc abaloli mwa mabele na ye atimoli mwa mabele na ye aloni le côté ale ye wana pese moko ozomona alors que soki mobali yo soka na ndenga kimbia alobi vraiment alobi te ndenge naza boye penza Moyindo na ye penza ke mobali na yo na ye vraiment ke po yo obalanga nga pe na bala yo ozomona est-ce que Moyindo akoboya na kotuna pe nzambe na ngai pourtant oye pe ndenge wana nga pe fona nga pe tuna pe nzambe na nga na bondelaka est-ce que mobala ngo aza vrai to aza faux aye pas saka na nga to ndenge nini ozomona alors que muta mona na ye te ata bino moko na ba muto yebisa bino makambo bakanga biso ba photo ti muto mona na ye te allez suko obala nani muta liboma obala nani ata bino moko pena botina mobala ya solo ye okay botina mobala so mobala solo so na vandi kuna mboko ne na vandi bo kindumba ba ba sala ngwa ya nde na vandi mboko boy na za nde na vandi boy okay na bande ko na vandi boy okay poni na ko zota o lo baki o zota isi ko vanda ko fa pela bango te ozomona mais na vandi na bango puisque poni so ko baka ko zota mo studio mwanda kuna oyo akaka boy baza bandumba bakotaka mibali boy na boy alors que mutu na mutane éducation ne faut se respecter okay hein Sandra ya
alors qu'il y a question mon kitoko na sepeli nango de Chris Koba na yote eza na question batuni des questions faut na répondre nango naza mwasi ozali ke naza mama ndaku na yebi nyonso oya ndaku oya kosa nyonso na yebi donc oya moni ke alinga ko tia na ye mwando bona ye n'est pas cité. Ok, merci à vous, très chers internautes de Eco RDC. Déjà à la fin de cette émission, tu as chité déjà. Vous m'avez dit que vous avez réponse à la question. Au passant, vous avez dit que numéro 1 to pesi bino. Maman de l'action de téléphone en salle là. Bino bat boluka ebo sola na ndeni. Il faut à moi WhatsApp, il faut à moi Imo, il faut ça la boué. Donc mutuna bino yewana mama windo mo rai Paxson na peso bambote bele mageto kosa ngarai pare nka kosa boy rai Paxson la peso bambote bele Anselme Bindama leki na ngai leki ya moto oza yana yo tina Londres mwana Londres oza yana yo yana opena ya tongo opena mwana ya mama na yo ya oh tanga si mazonga mututi kanisa rapesi numéro na nga pe so moza make mwana ya noko na nga mwana mama na benga ngai numéro ya mwana pesi yo na pesi ici sous Anto na Mario na Suisse na pesi bambote belé na pesi ici sous Willy mamona na mwana Suisse bambote belé papa umela yonde makambo na pesi ici sous Jacques Kilaba mwana ya États-Unis bambote belé États-Unis d'Amérique kunande masolo donc pese le makasi Antona Mario kolobate ko mo neta so bonga mote Antona Mario yonde sango na sango ozo betisa mitupe bakake très ans mulai batika yo alors que la pesi ba ngai et pas ya prophète Missimi Mbala na Belgique na pesi ba ngai et pas ya Harlem Moseki Ngamalolo na Paris na pesi bambote na ngai pa ya Paxson Rai na kati ya Paris na pesi bambote na ngai epa ya mon enfant ma fille Nathalie Makoma mama na Tatiana Nathalie Makoma wana mama numéro ya wana pesi numéro mana obenga obosana mama na yo mais na Congo ngai na kufanzala te 6 heures de obenga ki mama na linga kufanzala te kende boy Makoma benga nga Nathalie na ngai na pesi bambote belé vraiment mwana moko a bien mwana libala moi c'est libala quoi ya kitoko ya vani ndaka libala na pesi ya Godin Dombele mwana Switzerland bambote belé na pesi Willy Kalumfu mwakanda katina ngampimpa ko bambote belé Anselme Bindama bambote belé mwana Londres ya tongo bambote belé bongo cameraman de Chris to tiki opete mama bébé ou to ça mikana na elelo abota na tembe Chris oyo wapi donc so bota ate ya kapa de Chris ozo bana na yo belé unduki na pesi bambote na ngai couple JP Madalena mwana Londres ya tongo bana biloko sa na kati ya Londres na palanka masolo wapi na pesi bambote na ngai epa ya Tio Shungu maison M na rua 4 na palanka Jean Lucas viens na yoka yo masolo na yoka yo bongo to beta kabali bongo moda nenga vimba moda machinde alors que totali Jean Lucas de Londres City taya Jésus donc mobile esprit moda mafuta mwana pototongo ba mbote belé bana London City bon na pesa entourage Anselme Bindama nyonso bambote belé na ba couple na bino bambote mingi na bana bino na pesa bambote belé vraiment la lingi bino mingi je vous aime trop la lingi bino ay lingi yo voilà anglais bien là c'était maman Moindo. Quant à moi, je tiens à saluer mon boss, Balobi Jean Chibobois. Mes big salutations à de Chris Nimi, papa na Gabriela derrière la caméra, Liso Nzambe. Bambo te bien aimé, Soko Ferre 00, c'est Nantique et Balezanga Souka, je te salue. Mes big salutations à David Loutet, Cédric Agostino, Freddy Mavungu, forme Pedro Vita et Rosie Maikongo Vita. Na personne Bambo te belé, na Chico Lifetu, Bambo te belé, ma fille Henriette Lifetu, à ma maman Georgette Ngenga, na famille Ngenga Mobimba. Na personne pas Bambo te belé, na bosse impresario, Claude Ndombasi. Na personne Bambo te quant à moi, je vous dis déjà au revoir, on se retrouve au prochain numéro.